Sako, Papa Antoine. Heo, heo. Ah, eni koloba boni. Bo, wana papa zalinde. Tango yoki balongola kansoso di sala. Abandiko sala, heo, heo, heo. Donc, ezako signifie que mwana mobali ale la kate. Ko zalate lokola, nsoso soko bangi balongola yeli sala boye. Aleli, heo, heo. Yo mobali soko basali yoli kamata li kamamuke. Ubandiko lela obo salinga ibo, salinga iboye, wana. Tine ya lusako nangana kombo, heo, heo. Jean Bosco, bangla, lusako, bai na mkombe. Wana pe lingi kuloba? Wana lingi kuloba te, nambo katozana ndeke moko muna ngo kombe kombe. Yesi koyo, musa na yo kulia bana ya soso. Alo, tango siko azo pimba pa ya kulia bana ba soso, na bato basa na ba soso te, bazo ganga, haa, tu, pona kubenga na ye. Donke bazo yina ye, eh, na bato basa na ba soso te, alo ke zali afe, il y a yé na bato baza bakolo ba soso. C'est comme na mokili bato mususu bakoko ina yo ata la problème oyo ezo concerner bangote. Donc bay na nkombe. À toutes et à tous, bienvenue. Nous sommes bel et bien dans l'émission Au cœur de la cité. Lelo tozali bongo et pa ya ba ekonda. Pour en savoir un peu plus, toyambi na kati ya émission, monsieur Antoine Ianza Azali ekonda, tozali pe bongo na Jean Bosco Bangata. Ianza ni lo. Yanza ezali komo na biso ya kala na mboka soko bati yoli yanza alo bakozwa nkombo ya tatate bakozwa nkombo ya mamate donc kombo moko netre ya mibali nyoso yango na lingi na yeba parce que eza na batwe bele pe bakomi tu na ka ba question bele bele Antoine Ianza bino ba ekunda Bozalaka na province ni. Bisu baikonda tozali na province de Bandundu. Mais normalement tozaki bato ya Équateur. Tango Nkoko Léopold de asali de coupage. Province na biso na Équateur ezalaki munene tandi munene. Bibale belé, bazamba ebelé. Donc bato tozaki na moyen ya communication te. Yango Nkoko Léopold II a monaki que non batoyo il faut nakata bango ndamo mususu ya bikonda batika na Équateur ndamo mususu ya bikonda bakana na province de Léopoldville tango basali ba province 7 batindi biso na bandu batindi biso na province de Maindo laki Maindombe ex laki Léopold II alors tango basali réunification ya ba province nde te koma kisikoyo na province de Bandu. Mais soki to tali pe koma ngo pe ya baikonda. To waka neti bozara mi bale, bozara ba o baza na province, bozara na province kaka Bandundu be bozara pe na ngambu mususu pe. Yango na yebisi oke bikonda tozali mingi. Tango basai de kupazi ekonda mususu batika na province de l'Équateur. Et Konda Mosusu Sikatoza na province de Bandu. Na Afrique boza na école Mosusu te kaka wana Congo. Tozali kaka wana Congo be Konda Kombo wana ezali kaka wana Congo. Peut-être bana na biso bazo kenda kokenda. Bon, mais na ndenge na yebeli bikonda tozali kaka wana Congo. Mais na ekonda ngo pe toyoka pe biso na kisasa na batu misu pe toyebi ekonda lokola nyama moko ke non soka zuye na nzoto ekonda sakade ka sakada kamabe mais yango eza na lien na bino ekolo ekonda to pe ezali kaka coïncidence papa ekonda ezali nde batu bavandi na bazamba minene nde bazamba wana babengaka na munoka mboka na biso bekonda. Alors,
biso batoto vani na bazamba wana minene nde bazako benga biso baikonda mpona ba nyama nkeke wana ou plutôt ba insecte oyo bazolo ba baikonda ezalinde ekutana kizisema ntango lita bembo mwana na biso yekonda asala ki sortie officielle ya orchestre na ye mokolo wana na tongo banyama wana mike mike ebimi ebandiko suwa bato esui yo ale ezikisi yo moto esui yo ezikisi yo moto yango kaka wana kisasa balobi banyama wana kaka ba, bikonda bikonda bakoni kosala biso wana yango nde ekombo ekonde yango nde tina ya ekombo ya ekonda me banyama wana biso toyebaki na nkombo na ekonda te ezalaki na bankombo mosusu biso tobengaka yango bempampanga bempampanga alors awa na kisasa bobandi kobenga yango bikonda yango ntina obenga kisasa bazi kobenga bango bikonda mpo na sortie officielle ya lita bembo na miziki na ye bapeti miziki lelo makambo esili lobi banyama wana ebimi ebandi kosuwa bato oyo kaka bikonda oyo kaka bikonda kaka bikonda ndenge wana Jean Bosco Bongata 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 yebisa pe biso bino ba bikonda bokolo baka na mlokoni nalingi na bakisa mwa muke na oyo etali ba ekonda ntango sikoyo lita bembo abimaka abimaka na danse na ye ekonda sakande sikoyo ne la Kinshasa babi ekonda sakade mais normalement na munoka mboka ezali ekonda sakande ikolobaniikoloba te ekonda panza ye na bamorso alors ntango sikoyo nyama wana asui yo sikoyo otie boye ezosala deja babota babota nae sikoyo eza lokola motu aza kopanza yo alors na motu na nao mpona napesa eyano biso baekonda tolobaka ki ekonda wana nde ezali dialete na biso monoko na biso toloba nalingi mpo mbele tokokoyoka moto azoyoba na ekonda na nzela toya kokanisaka eza ntango mosusu monoko mosusu soko kopesa mpe message na bandeko na yo baekonda baoyo bazolanda oyo sika awa na ekonda mpo tocomprendre mpe langa yango balobaka yango ndenge nini bon message message nakoki kopesa na baekonda ezali boye bana beekonda ayikekeko loyoka bonkoko bonokinyo lokoso bana kati baradio la televizio lolendaki ntina yiki lwene ya kololakania bana bakinyo esika enenso tuumake lonkoko wonkiso ndenge yali oko olobi nini nalobi boye na ndenge tozali kosala emission oyo ezali okasion mpona baekonda oyo babotama na Kinshasa baprofite na yango purke ntango emission ezali koleka batia matoi ba bazali na baregistreur baenregistre yango purke bana bayeba origine ya baekonda mpe nini baekonda basalaka ntango azali koloba na kekonda wana nakoyoka yango neti na kimongo bino na bamongo bozala na lien wi mongo ozoloba wana papa meme biso baekonda tozali mongo me mongo wana ezali nde etini na biso ekonda ezali tribi mongo ezali nde etini etini ezalaka na batribi mingi alors oza koyoka bien bana mongo bana mongo elingi koloba nini nkoko mongo azalaki monto abotaki bana na ye mibale namoni mpe bakiti wana okopusana moke moke bovanda mwa olobango mpe malamu malamu bana mibale abotaki mwana na ye ya mobali nkombo ya nzangwa nkane kansongo elingi koloba iyanza ndeko mobali ya nsongo ayi kobota lisusu nsongo nde ndeko na ye ya mwasi alors sikoyo ntango yanza abali mwasi na ye akotizemi sikoyo ndeko na ye ya mwasi nkombo nsongo akotizemi yanza akoti na zamba akei koboma mboloko ntango abomi mboloko na ye ayei nango ayebaki teke ndeko na ye ya mwasi aza na mposa ya motu ya mboloko azwi motu ya mboloko apesi na mwasi na ye ntango ndeko na ye ya mwasi amoni ndenge wana alobi ayaya
yo bombi mboloko ngai nazana posa moto ya mboloko opesi mwasi na yo pona nini ya lobi mama na yeba kite kozana ba besoin na moto ya mboloko zana posa ya moto ya mboloko alors yango na pesa ki bokilo na yo ye ndeko na ye mama songo amoni mabe ndeko na ye lianza lobi yo makele na mingi yo olingi koloba loba mingi na za susu na posa na yote yaya alobi ha yo deki na ye mwasi alobi ha yo lobi na ngai boye yaya bo ngai na tiki yo na kei na ngai esika akaikuna akaikubota mwana na ye ya mobali alobi lokola biso na yaya tozwanaki abandi koloba na ngai ngai makelele ngai makelele aza lisusu na posa na ngai te nakotia mwana na ngai oyo nkombo motetele c'est-à-dire monte oyo alobaka mingi wana nde origine ya batetele wana originaire ya batete origine ya batetele yango wana nde sikoyo batetele bakuba bavandi kuna mama wana nsongo abotaki batetele bango moko te aboti motetele aboti lokele aboti topoke wana ndai kobota bango kuna bon biso epai na biso yanza aboti mwana na ye ya liboso nkombo bongo oyo baza kobenga bankundo bato oyo bamoni baza na equater bankundo tata na bango nkombo bongo sikoyo aboti lisusu mputela nde tata na biso baikonda oyo aboti biso baikonda mputela apres aboti lisusu nzembenga azali nde monte aboti besongo lisusu aboti ibula nde monte aboti bantomba voilà batribu nyonso wana soki toza koloba toza koyokana ata mwa différence ezali moke me toza koyokana très bien mais eloko ekokokamisa mpe biso nde tokende komona bino me bino bao efalaki bozala ata na kote mosusu me ntango ositue bandeko baekonda awa namoni bango na province ya bandundu bozose retrouve mpe kuna malamu mpe sika kuna eza moni kutuba bino awa wana kimongo bokoloba na bino na ntango ozali koexplike ndenge ni bose retrouve kuna bando bo papa ezali makambo ya leta ntango mondele azalaki fimbe eza kotoka soko ayebisi yo osala boye okoki koboya te ntango koko leopold 2 asalaki découpage na ye wana ndambo ya bikonda batikali na province de équateur ndambo ya mosusu ya bikonda bakomi na province de leopoldville na district lac leopold chef lieu inongo ntango independance ekomi papa mombutu ayi kosala multiplication ya province biso tokomi na province na biso na province de lac mai ndombe chef lieu inongo ntango basali multiplication yawana esalaki ntango basalaki ba province bon sikoyo ntango basali bakangisi yango alors tokomi sikoyo na province de bandundu tokomi na province de bandundu voilà ndenge tokabwani bikonda mosusu batikali na province de équateur bikonda mosusu tokomi na bandundu me kuna bandeko na biso ya bandundu vraiment bazalaka na mposa na biso mingi te babwakisaka biso po toza koyokana munoko te bango soki bazoloba biso toza koyoka te biso soki tozoloba bango bazoyoka te yango tozopesa bakonzi oyo basali bo décentralisation tozopesa bango longonya mpo bapesa oyo na biso province ya lac mai ndombe chef lieu na biso ezala toujours na inongo wana biso baekonda nyonso tokozala sika moko ezala ntomba basengele bolia tusa biso nyonso tokozala esika moko lobala ntango sikoyo bokutanaa neti na bareunion oyo ekosalema bandeko ya bandundu na bino bino kote oyo naki na oyo bokoloba loko balingala bango kuna na monokutuba esikoyo bareunion yango bosalaka wana monoko nini bon papa
oyo nazolo ba wana bato baza na télévision tango bakomona biso bato bakuza na radio bakuyoka biso nango pesa yo exemple moko papa na biso Théophile Mbemba tango azaki na pouvoir abengisi biso bato nyonso ya bandundu na foi tango tokei kuna papa aza koloba na monoko ya munu kutuba bon biso bato ya Laki maindombe tuyoka kiango te. Ome politiki moko na bisa tunie papa ame makambo wano zoloba bisu batu mosu tozo kate. Bazaki kukipe na bango te. Alubaki makambo na ikana munu kutubu. Donke tozaki kubima moko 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 moko. Tomona kineti babuwa kisi bisu. Mekuna tozalaka biete. Tozalaka biete. Nazongi epai ya Jean Bosco Bongata, je pense que Bongata na kanisite na prononcer kombo na yo malamu. Est-ce que baikonda pe bosambela? Baikonda to sambelaka. Malgré bazalaki na ba croyance na ba oba benga ka ba bilima na ba monstre, mais to sambelaka puisque na niveau baikonda depuis kala ozoka wangi ilonga ndeko wala ko benga nzambe na bakoko na biso c'est que déjà dès les origines bakoko na biso bayeba yike nzambe azali ko exister mais en dehors ya nzambe bayeba yike ezali na batu oyo bazali okola ba monstre bazali ba propriétaire de terre yango wala ko benga bango bilima donc ba lié moko ezali ki sacré donc po accéder kuna ezali ki passe soit tu soko koti kuna soko za la malchance oké okufi libela ou bien soko za la chance soko okoti kuna na concession wana tango zobima ozobima la message moko sacré mais na tango déjà ya kala bakoko déjà bayebaki déjà nzambe puisque babane ko benga ye wangi ilonga et pas bino mbutamutu Antoine yanza alubi bwambi yolonga nzambe de ko bandai ko me wangi yola ilonga me kasi soki ba ekonda ba kusambela mbombi mpuku aine bo mbombi poku ezali elima moko ezalakana laki na biso ya mai ndombe esika wana na butu soko komi papa okomona kaka makambe ezali wana soko za musika kuna okomona tango mususu bato ezakoya tango mususu okomona bamwinda makasi makasi bamwinda makasi makasi me soki mkolo ebale wana chef kutimiane sika wana soka alobi lelo bokota ne balete mbombi poku alingi lelo bokota ne balete bomekate soki bokai kuna mokolo wana so bokoti ne bali donc bonge moke ko sala ya ndenge mosusu pe batu bakokufu donc wae mbombi poku ezali de komo ya elima ezali na kati ya maya la ki le pote mais na bilima wana na ko kapete soki mwana bota mikuna bakozana bakombo o bakopesaka o ekola kisaka bongo bilima tokamati kombo lokola mbili tokamati kombo lokola ngende nyoswana elenga kupeko lakisani bo précisément loko wana papa ezali bankombo wana ezali na territoire na biso ya kir exactement papa vandi na ye wana Jean Bosco babenga kaye ngende ngende wana ezali lokola sirno ngende mpo elima wana zana mwasi na ye donc bango mibale bazali ngende mobali mbili mwasi oyo kaka meme mamoyo mama ya sabani oyo ayemba kawana mbili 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 c'est à dire abota makina kiri bati ye nkombo ya mwasi ya elima wana me azali na nkombo mosusu na ye ya mboka ezaka lokola sirno mpona kuhonore lima wana
mwana mobali nyosa kubota manakili bakubenga ye ngende mwana mwasi bakubenga ye mbili me ezaliba sirno me ba no propre na bango ya mboka ya bonkoko ezali soki ba pesi mwana kombo wana te kusani bo wana na koiko ye bate na kulobali kambu ya lukutate. Ah, mokili pona nini boyoko soko bali mwasi eloko nyonso kaka mama na ye mpo mobali aza na mama te mponi mokili ezaa boyi ka mama ya mwasi mpo mama ya mobali oka ale botuli papa na sekora chape botumbe mabala mwana se Merci pour na nzembo to pesi merci mingi pour na émission oyo na mama Janine Nkele na mama Kanga Adolphine pour ni te Michel Ebengo na mama bébé Nzomina bino nyoso basali kuna na mingi papa Jean Bosco mutuna na biso ye pa na yo pour koyeba soki mwana akamati kombo ezala ya mbili ezala ya ngendete ekosala nini akokufa to kubika na tango ya kala ezalaki na ba effet moko psychologique na kati ya ba mabota donc soki bopesi mwana bota mobali bopesi ye kombo ya ngendete très souvent bana wana babanda ikokufa ngena ubembili bana ikokufa c'est comme soko mwana tango ya kala na famille moko okozwa soki bana mbali baza 5 bamunzo tu baza bangende otwati ba mbili baza ba mtu ba mbili oka mbili engambi. C'est-à-dire que mbili ya mukolo, mbili kat, mbili ya landi be la deuxième, so baza misato, mbili ebo, ça c'est-à-dire que mbili oyo ya lek. Alors, ezaki na ba conséquences moko psychologique. Que soki bopesi mwana kombo wana te, mingi mingi, bana bana kokufa, soit bana ko ba maladie moko oyo, bana ko s'expliquer te. Mais sikoyo, lokola bato akomi ko mi pesa mingi na na nzela ya losambo, ba pratique wana ekomi ko diminuer petit à petit. Mais ba mbili bazaka. Bambili sikoyo ozalaki ya kala mingi bazali ya kombo ya kala wana ba mususu pe basi ba changer ba kombo lokola ngai boye nazalaki tango na botama ki sino na ngende metango na zui kombo ya mu Kristo ba pesinga Jean Bosco
si ko lelo ngende zo disparaître, je suis beaucoup plus Jean Bosco que bato ba binga na ngende bazamuke par rapport na bato ba binga na Jean Bosco. Même ta na kiri si ko yo ba kombo wana pe eza ko disparaître par rapport na ba kombo oyo eza moderne oyo telema liloba ya nzamba. Mais ce qui m'a province, avant qu'on ait pas de bino, qui a beau ici, il fallait couper ce mois, pas de bino. Mais allez couper ça, c'est comme ça. Vous avez la province, si vous avez la botte sur place, obligatoirement, il faut faire ça, ce qui m'a bali. Ngende, ce qui m'a coupé, c'est comme ça. Nkanda na nzako. Bawana, basé pas de bino. Bon, nkanda na nzako. Bango bazali na territoire ya Inongo. Kwanande ilima oyezali na mboka ya Inongo. Mwasi na ye kombo na ye nzako, mobali ye moko nkanda. Mwana mbale soka botami ya kopesa kombo ya nkanda, mwana mwasi bakopesa kombo ya nzako. Na yo kape te soki mbili nangende basiliki babimi katikati ya moyi mwasa kutambola na zemi. Oko komona te koto ya mwasi mwana botami koto yo noir koto pembe ya solo. Bon, yanga na lobaye ke ezalaki na ba conséquences moko terrible puisque psychologiquement bato wana vraiment ko adere penza komona ngo penza ni kamoko anini. Alors ezalaki boye na moyi. Bo komona ba miracle ndenge na lobaki. Soki na erreur ala penza ba tombuki. Soko ye, bokuta ina ye, mausu mwasa za na zemi, zemi longwe. Zemi longwe, embra mususu mutu, soki boyaki okutani. Et le fait qu'il y a un longueur boye, mutatika libaba libela. Azolo, si tu pas moyen à l'obate, makambo oyo, y a monaki. Pemba la mususu, osomo la bana zobotama, na ba déformation d'ingolobiwa. Mutamutu Antoine Iyanza, bilima ba kusa lisusu te na kune pa na bino. Balembi tolo sambu kumi makasi. Bilima papa, balembi penjate. Bazaina mwa bokasi na bango. Malgré le sambu, bisika mosusu oyo bikira ezali okoki kokoma kuna te. Po biso na mboka na biso na botami tozana elima moko nkombo kokolo. Elima kokolo. Esika wana ezali na mai moko, mai wana eza kotambula te. Ivanda kaka wana ndenge wana anta ntango nelanga ekaukakate soki okay kuna zisema lokola ndeko nanga zambo sika yebisi yo soki alingi yote tango yoko ya soko tima kulona yo isika na mai wana tango yoko zonga tango mosusu okukufa tango mosusu okuzwa maladi kaka ndenge wana me soka alingi yo tango mosusu oyei wekolokota nyama na zamba ukuta ntango mosusu mkoba ukuta ntango mosusu nyoka munene ubomi yango ntango mosusu ukuta mkoya bomaki nyama munene ezaliwa na olokoti yangu anande alingiyo mesoka alingiyo te uzalika kana problem siko yo weba ne kalingiyo te soki yo soki ngana keikuna ntango ngana koya na bandi kubela na bandi wo mbe sika na kenda kikuna na moni biloko mususu na mona nanu te kuna alo sikoyo na komi kobela na komi utangu mususu na komi baba bazi otu na ngai na zo repondre te zo repondre te umuma ke bayebike azala kikuna akota kine sika wana batu bakota kate ndenge wana babilima margre babiyamba bilima baze bokasi na bango penja esiri nanu penja te ezali